Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Edino. Mbote mingi na balandi nyonso bomesana kolanda chaîne na bino ya Panza Sango ya Congo, autrement dit Panza Sango babi biso ba Lion de la presse nde makambo. Lelo toyokanga Monsieur Borel, Paris Borel, Kosi Kosi Malto na studio thérapie. Studio thérapie oyo ya Sek Bidens oyo tobengaka Monganga. Vraiment tobayebi Monsieur Borel na casquette ya producteur d'abord, homme d'affaires parce que parce que ça la affaire na ye. Mais lelo Monsieur Borel azoyemba. Ayembi na banani to ayembi ye moko. Alors pourquoi aponaki aussi Sek Bidens to tuna ye moko akoyebisa biso. To solo mwa masolo mwa mingi mais to pesa na mbote na Karine Yanga Yanga lele AGB et puis na 5 étoiles de love, 5 étoiles de love, étoile d'amour, le véritable diamant noir Gisèle Eumba, ba kombo wana kuna zanga otanga ngo te po eza ekila. Alors sans plus tarder to kuta to yamba siko mopaya na biso Monsieur Borel. Bonjour Monsieur Borel. Bonjour Edino Image. Alors docteur Jean-Baptiste Tenga ayebisa ngai nakangela ye Monsieur Borel parce que ayokaki déjà basango ke Monsieur Borel aza na studio azosala album. Alors Monsieur Borel, toyeba nanu, toyebi yo producteur, makanisi nini etindi tika koproduire lelo yo moko okota studio oyemba? Mais kana koexplike biso na eloko wana. Edino Image, nga nakola na bar, mon père avait aki na bar, un bar. Donc cela veut dire son ya musique nayoka yango depuis la Na libumu libumu mama. mama. Ouais, ouais. Mais bon, comme mon papa voulait que nazala homme d'affaires, commerçant comme ye, donc nalinga nasala na père plaisir, et puis je me suis lancé na ba production, ba biloko ya boye, mais nali komona nga banzembo wana, nakopesa pe ba bandoliste ba moko mibale. Ya solo wana. Oh, napesa ba artiste ebele baza na bayebi. Esala pe ba grand succès, mais au monde là, quand tu donnes, ça sert à rien oloba. Eh, ba, ba, so loboko, loboko à gauche epesi. Il y a droite ekoyeba te. Eh, Eh, si, si. oloba te. Donc voilà, et puis comme à un certain moment, j'ai fait tout ce que je peux faire dans ma vie. Nabi non, pourquoi pas naemba. Maman pe nabi misa plan. Voilà, yango. Parce que nayebi ke Monsieur Borel azalaka moto na tembe. Soki soki alobi akosala eloko wana, il faut asala yango kaka. Donc, olakaki biso ke okoyeba kosala montage, okoyeba kofilmer, ti tokoma komona yo mpe na ba tapis rouge, osala ye mpe oyo mokili emonaki. Lelo oyo mpe olandi lokola koyemba. Vraiment, oyebi ke nzela wana epezaka lourd, hein? Non, epezaka lourd te. Omoni baloba, un homme sans projet d'avenir, c'est un homme mort. Donc l'homme faut arrivera kaka. Arrivaka. Donc quand tu rêves, tu vas réaliser beaucoup de choses. Quand tu rêves plus, c'est fini, t'es mort. Là, t'es bon pour maison de retraite. Vous comprenez? Alors, comme j'ai plein d'ambitions, plein de trucs que je dois réaliser. Donc, non, c'est un Allah, appelé ça l'âge à Moïse. Normalement, 550 ans pour réaliser ma rêve dans ma tout. Donc, ils ont deux pieds. Et voilà, il y a deux pieds. Mais mon plaisir est rendu dans Koutanana, monganga, les thérapies. Donc, monganga, les thérapies, tout ça, les dit non. Monganga, les thérapies, oh, vous aurez monganga, les thérapies, c'est Sek Bidens, ou à Salito, na Papa Wemba. Vraiment, tant bon mona, tant bon mona qui va être Papa Wemba, mingi, et Salama qui est pas à Sek Bidens. Otobengi monganga, lelo azabongo na porte de la chapelle, na studio thérapie. Juste so komi na hôtel Campanile, to Novotel, au poussani moke tuni studio Marcadet, en tout cas balaksa bino esika Sek Bidens ali. Alors, nayebi te Paris Borel, mais c'est Borel Kosi Kosi Malto. Ozosala album yango pona efuta yo osali yango kaka pona toyokaka na biso kaka na bandako. Au début, nasala yango na cadre ya passion. J'aime la musique. Nayokuta na monganga mpona ayembisa Monsieur Borel. Au fur et à mesure tobando travailler, bademande ekomi koya. Alors j'ai pris des trucs au sérieux. Namoni ke non, sikoyo faut nazwa yango comme deuxième carrière na nga à part le business. Donc nazwi makambo mpenza sérieux, donc voilà. Pourquoi kaka choix ya monganga Sek Bidens? Nayoka ye trop, hein. Nayoka ye trop na baviva, nayoka ye trop, nayoka ye trop, et puis namona banzembo arrangea. Omoni période naosala baproduction na nga, le vieux était absent. Azalaki absent na mboka. Ah, donc posa na ye ezalaki nalanda eti na baafrike, meme baartiste mosusu bazalaki na mikanda te, me omeme na bakongo ezalaki te. Donc ntango avie aye, na sauté le premier, nakangi vieux nga bino, vieux, tosala baaffaire. Donc yango mpe nde bomonaka makambo ndenge ezokende quoi. Merci balandi nyonso bolanda biso, balion de la presse. Alors to toyeba, album osala eza na combien de titres? Alors to toyeba banani bayembi na kati, to Paris Borel ye moko ayembi na kati, to yembisi yembisi bato, po ekóma nango ke mingi bakóma kobombana bango na nsima baartiste. Est ce que yo moko oyembi no na kati ya album wana? Album na ngai eza na 24 titres. Ah, ebele boyo, débutant, comment ça, ba 24 titres eh, nini kaka? Mais déjà j'ai au moins plus de 82 chansons oyo ezalaka na coffre. Ntango namemelaki V5 Bides, tondo mpona toponi so esuki na 24. Donc alinga tosala 54. 54 chansons. Vieux abi te, 54 eleki ebele. Oyebi ke lingo soki osalaki 54 chansons, ongo ozala le premier moto asali album à 24, 54 titres, hein, parce que tout le monde a 32. Yo moto olingo osala 54, moto ya liboso vraiment. Yo moto oza débutant, oke signé album à 54 titres, vraiment, ata yo moko mpenza. Débutant, nakobimisa baplan, mais je suis pas un mineur dans la musique, je suis un vieux loup. Un vieux loup. Na fanda na bagrand. Donc alors vieux asukaki na 24 titres. Et sur les 24 titres, après baréflexion na bino, mpo bato mpena ba hein, bayoka mpena musique très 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 bien, todivise yango na 4 modules. Donc cela veut dire 24 divisé par 4 modules, comprendre kaka. Donc tozobwaka premier module oyo eza na 8 titres. Après tokobwaka susu deuxième module, troisième et 4. Au total ekosala 24, mais tous les bachansons eza déjà travail. Donc on prend oyo tokobwaka nde premier module. Donc na premier module wana, donc tozolancer son d'appel triple B, triple B. Donc wana ali bocomprendre kaka, wana eza odemba, rumba mystique. Yango tokobwaka yango, bocomprendre yango. Ekozala clippé par Marc Jacob, le meilleur clipper de la décennie. Marc Jacob. Ah, mpe producteur, hein? Si si. Non, ekozala clippé par Marc Jacob. Donc na 24 module yango, oyo tobwaka premier module ezobima. Donc na kati album basurprise ezali, hein? To bocomprendre ke V5 azali mpenza thérapie mpo na yembi. Est ce que na album wana tokozwaka barumba oyo tomesana kozwa, to tokozwa basurprise na kati? Ah, bakota kaka na Haïti, basomba, bayoka, po mélange eza kuna na kati. Donc maintenant lobeya te. Donc on va, donc il y a des rumba franchisés. Quand on dit franchisé, Oui, explique rumba francisé. Besoin d'ayoka rumba francisé, hein. Mais quand explique ce rumba francisé, ngolo bani? Donc yali rumba moko boye, totiela yango mwa, hein? Beat moko ya français esangani na lingala. Donc eza te kaka lokola bachanson urbaine oyo yaka ebimi 3000 eleki te. Wana ekofanda ya badécennie. Oh, biso toyebi kaka baalbum intelligent, hein? Te, wana yali rumba Rumba intelligent. Franchisé. Franchisé maintenant. Bapeti ya bakoto bakocomprendre ke oyo tozoka bina barumba franchisé. Donc wana ya mystique boleka peti nanga Rapido Makinson. Donc bango mpena bayokaka lingala te, mais bazodenda na voiture, edenda taka taka edenda. Ah, ngai. Merci Rapido Makine. Son. Makine Son, merci vraiment nande. Bokolanda biso na plateau na biso ya Balion de la presse. Alors Paris Borel a signé penza asala 24 titres. Nayebi te, biso bato toyebi Paris Borel, toyebi na makambo te, mais toyebi te pourquoi choisir aussi Sek Bidens. Est-ce que assurance na eza pas Sek Bidens, to nayebi te, mekano assurance na yo, hein? Donc okoteka penza? Si, nakoteka ko, nakoteka. Preuve ane oye kuta biso na studio. Tokangaki boulot. Sikoyo tofungoli boulot po petit na nga Milor Sasa, le grand Yoshi, oyo abetaka bino, bapesi yaka Yoshi. Abino vie nga nakozanga na album te, nazwi nzembo mobimba, ezongisi nga na studio. Restaurant Kibobabo. Machaki Watunda. La reconnaissance paye. Popolipo zéro faute. Beniko. Damien Bila à l'Ost. Oh, nzela nano. Soki otie bakombo ebele ebele ekobebisa nzembo. Oza banzembo bato bakoyoka. Bwaka moko moko. Toke susu. Fatou Bareta, Guinée. Ozeli. Toke susu. Patrick Laloy. Voilà. Dodo Numbi. Agazul Zul Zulman. JC Diboko. Guy Bobabo. Boston. Majaki Watunda, la reconnaissance paye. Cocle Coclemanto. Spiritu. Le prophète José Cartouche, l'Intengo Dimenga, les Ramatula, Wilbri Kayembe, le réalisateur, Marco Kosai. Restaurant Kibobabo. Machaki Watunda, la reconnaissance paye. Popolipo zéro faute. Beniko. Banza Mizabi. Bayoka elengi. Rumba elengi, hein? Ah, c'est qui dit oyebisi mese Borel. Nzembo mobimba ezongisi nga na studio. Donc so okangaki na yo? Akangaki boulot. Vraiment. Mixé, masterisé, mais peta ye basololi, tofungoli boulot. Fisher Quar na Mado Mamato, restaurant Bamato. Ah, Borel, tozomona kaka ezolela na Kine ndenge nini. Basololi, torifungoli lisusu studio. Ika susu asololi, torifungoli boulot. Comprendre kaka premier album, mais cinq chansons sollicitées, ozo comprendre? Parce que lobi tobengaki na studio awa, bayebisi biso ke studio eki ya koyinda, mais yo ozalaki te. Ozalaki wapi? Bon, oyebi kaka naki namo, oyebi kaka c'était la rentrée, le temps na préparé bango bapetit naye nakoma V5 par mutareglo. Yo opesa ye bato rendez-vous, baya kozela yo kote oyo, mais yo oza te. Te, nakomaki, mais comme V5 kaka l'air c'est l'air, ntanga air ekoki pa chauffeur aye ozwa ye mbala moko pa aleki nga, nakomi boye, bulu esesilaki. Bon, c'est pas grave, tosololaki kaka, donc nakozwa baséance mosusu quoi. Alors docteur Jean-Baptiste Tenga, ngai ba tozela album pour quand? Torode na bato na 300 moko, torode bango, donc 1 ou 2 mois, donc avant bafeti bakobina mpenza Borel chante Borel par Borel. Pour bien expliquer, donc Borel chante Borel eyali album ya monsieur Borel qui a 24 titres, mais première module ezobima, nkombo nango Pesa makambo ozwa makambo. Wana ali premier module. Mais album ya Borel chante Chante Borel. Borel par Borel. Borel. Mais premier module ali Pesa makambo ozwa makambo, mponga nazwi makambo ya 5 ans, nasi nazwi ya 5 ans, 5 ans. Makambo yango ya 5 ans nozwi wana eza nini? Moto mpo toyebi ke musique yango etambolaka na mwa lititi. So lititi eya te, bakoyoka yo te, mpo tomoni ke eza na combien de musiciens na biso na, ah, surtout na poto babimisi, mais neti kaka ke eyokani mpe te. Ah ouais, makambo butu, ah. Donc yo oyebi makambo ya butu, eh? Oh, ya makambo butu te, 5 ans des affaires. Bon, baloba ne faut jamais révéler ce qui est caché au non initié. Ya makambo butu, mais agwa te, po Allah c'est le maître qui contrôle. Cocle coclemento spirit, mon vieux aza na 99 secret ya monde, mais le 100e secret ezalaka na Nzambe. Comprendre kaka. Bo comprendre, abi makambo ya butu, mais ye alobi hala, toyebi te hala ngo ya butu azalaka to azalaka te. Toyebi biso, toyebi kaka hala tosambelaki mingi na moi, mais soki oyebi makambo ya butu, seke ekoyi makambo mosusu. Ah, oui. Nzambe alobaka il Il faut kokabola butu, pongi na kosambela. Donc voilà, secret kaka moko. Ozobuka kaka mabolongo na se. Kabola kaka pongi na yo na baprière, omonaka ke nyonso ekofungwama, ekoroule comme la roulette. Merci. Nyonso ekofungwama, oyo Nzambe aloba ekofungwama, ekoroule comme la roulette, hein? C'est ça, non? Ekotambola nango, hein? Etambola nango na pete nyonso. Alors sortie album, tozela yango pour quand? Po toyeba nanu oyo ya 24 wana, tozela yango pour quand? Parce que bato baza na posa bayoka Paris Borel, Borel chante Borel, parce que mami ile azobwaka déjà. Obi ke félicitations na promotion osala, parce que baartiste musicien faut balanda lokolo na yo, parce que namoni ozopesa bango, opesa bango cours, hein? Nasala mwa formation communication. Oui. Oui, formation communication ezali toujours soutenu par les vieux na nga kaka. Bino petit na nga, musique eyagwa te, musique ezali promotion. Koyeba kosolola, et puis kosolola esengaka mpe kaka makoki ezala. Donc voilà. Tozomona baartiste na biso, baartiste bakoka kosala makambo oyo ozosala te, mais yo oza artiste musicien te, mais osala makambo oyo eleki, ezolekela na baartiste na bango moko. Sikoyo baartiste ezanga bango nini mpo basala lokola yo? La motivation et les rêves. Ah, motivation, les rêves. Voilà, ya biloko mibale ezanga bango, motivation na rêve. Merci ba ouais, vas-y, vas-y papa. Parce que moto aliaka kaka na motoki na ye. Quand tu sèmes, tu vas récolter. So olingi bato basemele yo, bandeko moto bakolia yango. Bandeki bakolia yango, ouais. Ocomprendre? Alors ntango nazomona, nazomona Monsieur Borel, nayebi ke Monsieur Borel asali baproduction ya mwa baartiste ebele, hein? Mwa baartiste ebele, surtout totanga JDT, totanga Selezino, totanga Monsieur Cartouche. Alors tobanda na JDT. La fois passée tomonaki Monsieur Kosi aute kokanga JDT na hôtel, soit disant makambo na bino bosignaka ya album na yo, nzembo ayembela yo. Pesa biso nano sikoyo, bokomi na niveau nini? Po humiliation, humiliation oyo osalaki ye na hôtel ezalaki mpenza grave. Mais kana koexpliquer biso nano pourquoi elekaki bongo. Est ce que bobongisi eza na ndeko na yo to te? JDT petit na ngai depuis babandala. Wana pire petit, ntango père moko akosomba pale na Kivunda, auti ba ocomprendre, ayosomba pale na Kivunda, bapeti baye na baage ya 5 ans na Bandal. Biso mutu toyamba famille wana. Boyamba famille wana. Totambola na bango mpe tondima ye, akoma mpe mwana Bandal na mikili mpe toyamba ye. Me ngai na petit toza na problème moko te. Mais pourquoi osalaki acte wana? Non, ezalaki nango acte, c'était juste un truc instantané, sans rancune, sans quoi. Mais tosolola na soki kitoko yango nanga encouragé petit fabimisa album mpo talaka marché ndenge ezokende, il faut akota akoma na baniveau ya. Mais Kosi, mais Kosi, humiliation osalaki mpena tomoni na batélévision, ekomi neti kaka obi kofinga ye mabe, ofinga nde mabe boye. Te, olaki kaka effet moko instantané, nafingaki petit te, ayeki kaka, oyebika eloko mosuku eyeti mona malgré kaka oyebi kaka président nanga afashaka, abetaka moto boliti, nazobosana nkombo na ye. Do yayeki eloko moko ndenge wana. Après bon, c'est bon, tosolola, talaka petit asalanga vrai chat à l'école, façon ya kolinganga Borel trop mote, olekisanga ntango pamba mpo ya kolobelanga basete. Yango mpe vimbi biso motuko. Bon, mais maman mekota calme. Donc omona bon, comprendre, Borel c'est un père de famille, hein? 25 avec même femme, 8 enfants. Fifi Sol. Fisol de Borel. Donc bamaster mosusu bamabala ekufa, epanzana, bakoma nini. Koyeba kaka kosolola, quand tu osolola bien, voilà, wana ya nzembo o comprendre. Fisol de Borel, salam, o comprendre kaka, toujours continue boulot no na pharmacie. Kitoko. Merci mama Fifi na biso, continue boulot na pharmacie nde kaka Monsieur Borel alobi ya yo, basalami yango wana. Alors Monsieur Borel ayebisi biso ke asi abongisi na ndeko na ye JDT. Bino bino basongisongi, en tout cas botika ko kokotaka bamakambo ya bato pamba pamba kaka. So omoi likambo okoti ya lopandi sango. Alors tokomi sikoyo na Cartouche. Oza komona yo tout le temps na Cartouche, José Cartouche. Ezalaki choix na yo, mponaki mpo osala production mpo na ye, mais Eh, tomoni lokola mwa motivation yango eza suru te. Mais kana koexplike biso, yo ozala kaka boye, soki tomoni mikolo wana tomona so bapublication te, seke bobebani. Mais kana koyebisa biso, yebisa biso non pourquoi? Le prophète José Cartouche le Ramatoula, l'intengo di Menga. L'intengo di Menga. D'abord, on a allé purifier dans ngai, ya banka. Et puis deux, et là, on va comprendre, moi, Paris Borel et José Cartouche, nous sommes produits par la maison KS Production. KS Prod, KS Vision. Il y a un des produits ngai, na José Cartouche, na Monoro Djoboke. Na japonais, na japonais Nzita, Tarmac, les autres produire biso Tuana. Les KS Production. Moi, je fais que partir de la maison de production KS Production. Mais KS Production, c'est une personne morale auquel qui est Monsieur Kossi, qui est le PDG. Mais c'est Kossi qui est le PDG. Mais c'est Kossi, tout ça, là, il y a plateau. C'est pas Monsieur Kossi, le PDG de KS Prod. Non. Ah, Bozana, Paris Borel, Monsieur Borel, l'artiste. Mais si on a comme un bureau, on a comme Monsieur Kossi. Et là, je gère des dossiers. Tony Toyeba, motivation aux Akinango, avant, toujours mon ango soufflé, na grand frère Nayo, José Cartouche. Mais quand on a ça, obebani to bozakaka. Viens en convalescence, il y a une ambassade, il y a grâce. Corona eleki. Abimi vivant. Tant à l'amour qui ba masta ba kufi ba kufi ba kufi ba kufi, il a kufité. Donc Nzamba ebelo ka bomba ki pona ye, pelo ka kosala pona mokili. Le boulot na c'est si là mixé tout. Donc kala te boko so on a marché. Et c'est évident hein. Donc, stratégie à maison, il faut y boire qu'album ebele mbala moko. Donc bako za 3 albums mbala moko. Monoro Djoboke, il y a José Cartouche et il y a Paris Borel. Tout mbala moko na marché. Donc bato banda kanisa neti bobe bana, nzoka bobe bana bino te. Jamais. Talalaka. Il y a ali donc le seul artiste congolais oyo asala cours à chant. La musicologie, vous comprenez? Son agi pembe na ye. Nazo mayele ebele. Ebele. So na mwa oyemba. Pour la vie wana. Ah oui. Nazo ebele kofana na l'artiste oyo atanga na Paris Dauphine. À la bac plus 5, il y a musicologie. Et puis les grands sapeurs, t'as regardé un peu la forme, l'os d'habiller mes téléments. Toujours. Mais, on a peine à John Nolo, il n'est pas au côté de la KS Prod. Donc, trop tard la paix dossier, na ye. Merci, Monsieur Borel, Paris Borel. En tout cas, on a songi songi te po. Biso baloba, minoko na biso, zakala maloba mabe mingi, mec d'ici c'est les uno. Ouais, relation na bino ça toujours mbote tout. Oh, c'est les uno, on a pire petit, il est toujours musicien, il restera musicien sauf à comment artiste engagé. Engagé, ouais. Alors idéologie na ye, na ya ngai, ils ont concordé. Vous comprenez? Donc il est toujours là. D'ici là, zo boire kutu somoko ya mboka pour nous sensibiliser bato. Donc, ba musique, ya, ye, ba musique, on a ligné en soute. Alors, moi, on bête, parce que ba musique, moko intelligent, éducatif, ya moral, ya biloko moko ndenge wana. Mais, azo évolué, ya beta bandule, kota ba mindele, bani, bani, donc, ça va. Mec d'ici, c'est bon. Donc, la artiste, on est surtout aux produire. Donc, besoin d'abino à bon terme, et relation na kitoko. Et, sikoyo, à part José Cartouche, Monroe Djoboke, et bango de wana, oza su na posa ya ba artiste mosusu te mpona kopesa bango si nzela? Pour l'instant, dans nous, abi mbo ya na makolo mine, mais na nzela moko. Oui, oui. Alors, faut na mema na ba artiste na nga na tokende, donc après on verra, hein. Mais le reste des artistes, ceux baye, ba soli na KS Sport, na rejoye moi single moko, na boaki na marché, on teste marché parce que toi on a besoin musique à Congo fait kende liboso. Alors pour musique à Congo singa liboso so senga ba maison net ba KS Prod, ba tout le wala ba kosi, ba zala, ba tchaba moyen. Alors pour nous contacter maison KS Prod, et ba tout ba ndeko ba rosa ndenge nini? Parce que les artistes ebele bazali awa, bazozanga ba producteur parce que pour, ba produit, ba producteur le comme passer hein. Bakoma mpenza mpasi mpo musique na Paris nde balobaka eh, musique ese kufa yango na Paris, donc eza cimetière ya musicien. Mais ngai nazokamwa kutu yo osala bason na yo awa, obimisa 24 titres na Paris, place balobaka ke musique esesila nango. Mais eh, sikoyo mpo na yo défi eza nini? Non, po te eza cimetière ya bamusicien te. Edino oyebi ya tata ozala no, nga nakoyemba mpe na danger te, nakobeta mpe guitare te, mais so nakomi boye parce que namilingi, parce que nazalaki na rêve, parce que nazalaki na nini, ah, na poto ya mboka facilité, ya des formations, ya tout, comprendre, ya kaka te semoule, parler, boulot te. Forme-toi, faut travailler à cerveau. Ntango ozotravailler cerveau, cerveau eza mosisa. Soki otiki kotravailler yango, ekokangama. Soki ekangami, ekomi lelo cimetière. Il faut toujours kotravailler. Alors pesa biso na mwa conseil mona baartiste musicien oyo lelo oyo bakokoka kosa sortir te, baza na batalent mais bakokoka sortir te. Omona so azoyemba, yo mo mpenza obi e oyo mokongo kitoko boye, mais bazokoka kobima te parce que yango ndeka balobaka poto eza cimetière ya musicien. Na baartiste ya lolenge wana oyo baza na batalent mpenza, so omoni azoyemba boye, mais nayebi ke ozalaki na choix moko boye, choix ngo namoni te néglige yango wa Junior. Nalobaka na baartiste oyo bana batalent, bamilingi te, il faut komilinga. Nga natuni choix ya Junior, Junior Ambry. Junior Ambry, c'est un bon chanteur, ayembaka bien, petit wana. Oui. Projet na ye ezali, tofanda nango, ya nango toujours na kati ya KS Prod. Mais baartiste oyo ozomonaki bana batalent bazobima te, bamilingi te. D'abord faut komilinga yo moko. Wana conseil ozopesa bango, pesa bango conseil te ke faut komilinga yo moko. Quand on dit komilinga yo moko, tu peux mettre aussi tes petits moyens mpona koavancer projet na yo. Une fois ntango okutana na mutu amoni déjà produit efana, son kitoko, as'intéresser na yo, oyele bozoyemile baakapela, ekoleka na passé simple. Faut komilinga yo moko koleka to narcissisme. Ouais, faut komilinga yo moko. Omilinga yo moko. Donc quand omilingi yo moko, docteur, ozala nango ewana avec facilité, hein. Ah, avec Kaka nde nalobaki, l'homme sans rêve, c'est un homme mort. L'homme sans rêve, c'est un homme mort. Alors to toyeba nanu, totika na dernier motuna mpona kokata émission na biso, parce que tozalaka na mwa 20 minutes ya émission na biso. Na kati ya Europe awa, même bagroupe na biso oyo tomonaka ebetaka epa Jonga, ebetaka na tapis rouge, ebetaka par-ci par-là, nani yo monaka atravaillaka mieux na basoirée na biso? Tant tokendaka, batie soit groupe oyo, ou soit bana Wenge, ou soit bana Quartier Latin, ou soit babourman, banani, nani omonaka atravaillaka? So mpenza okoti na kati ya soirée wana, otali mpenza, olobi non, bango batravaille mieux, bango mpe mwa discipline eza. Non, oui, ça, maintenant, les goûts, les couleurs, ça ne se discute pas. Donc, mon moto na genre ya musique na ye. So oke chez Aimé là, ozo sentir que ki Wenge. Oye chez Mboshi, ozo sentir que Quartier Latin avec Ngwasuma. Oke pa Bourman, ozo sentir ba caresse à cœur. Donc sikoyo osenga soyo yo moko mpona koto kokende. Merci, merci, merci. Oza réponse ya mikolo, hein, po kimi no problème. Te, mais nalobi kaka vérité, nalobi vérité. Vérité. Talaka neti sele oyo bakata, sele oyo asila, mais aniataka babiloko moko bomonaki kasi. Oui oui. Nde soki na mboka namonaki makambo esalaki. Si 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 si. Sele oyo. Mais so nalaki, so tokoti na concert wana ya Quartier Latin na Wenge, so tolandi na bacommentaire, moto kojuge, parce que biso bato boye, so tolobi côté mo bakoyi na yo. Donc faut tokota kaka na bacommentaire, ekozala tosala émission spéciale mpona makambo wana, totanga bacommentaire, banani baganyaki na banani bapolaki. Alors monsieur Borel, nayebi te soza liloba suka mpona kokabwana na interview na biso ya lelo. Nayebi ke toya kozwa na studio thérapie epai ya Sek Bidens maintenant. En tout cas, félicitations, parce que osali choix malamu, oponi Sek Bidens oyo asala baalbum ebele mpona Papa Wemba. Talaka afe Papa Wemba, donc aza déjà icône oyo apesa biso aussi posa ya makambo ebele. Lelo balobaka ke abebisa génération, mais eza na bato balobaka ke non, abebisa génération te, apesa biso nde nzela. Alors nakosenga liloba mpona tokabwana na yo. Liloba no eza nini? Pesa makambo, ozwa makambo. Restez branché. Très bientôt, soirée pesa makambo, ozwa makambo. Bamemi itonga bakouta Londres bakoya, bateri Koi bakoya, ba Anthony Kilandasi bakoya. Eza soirée moko international, pesa makambo, ozwa makambo. Boyebi kaka nga na ba soirée ti. Soirée pesa makambo, ozwa makambo. Oyebi ke ntango omemi, ntango ozongisi ngai na soirée pesa makambo, ozwa makambo, nalingi naloba ke po Karine Yanga AGB alobaki na ngai pourquoi Monsieur Borel asala su ba soirée te. Dernière soirée tozalaka na yo peut-être na Paris 13e. Na Seven Spirit. Si, na oui, oui. En tout cas, félicitations, hein, parce que namona ba misala nyonso ezalaka qualité, hein. Donc salle wana na kota ko pemba liboso, en tout cas nandima ete ke koza pe na salle ndenge wana. Et puis salle wana ba Congolais bazwa na bango yango te. Oza le seul Congolais oyo ozwaka salle wana. Nayebi te projet ba, lokolo ba nini okobeta musique, na moni projet ba soirée ngo nini ngobwakisa ngo. Elesi moko tozongisa ngo na makambo ya soirée parce que ba soirée eleki leki awa, tomoni Paris Borel asali eloko moko te. Pesa biso na do, sikoyo tozela soirée na quand? Pesa makambo, ozwa makambo. Soirée pesa makambo, mpo nayebi ke yo bombaka te, yo panzaka no kaka, Eh, pesa oya makambo. kaka d'ici là, peut-être ezala soirée moko ya hiver, donc clim ekozala trop te, fo baya babeta ba manteau mpo bakosentir nzembo ya Miller sasa bilele na bilele na soirée apesa makambo. To wana eza mystique. Donc ba soirée natikaki yango te, elaki kaka toyaki na confinement, mpo nga nasalaka toujours, hein, na clôturera toujours. Yo wela no te, hein? Alors comme confinement elaki, donc moyen nasala yango eza te, confinement esili. Donc nga na concept na nga toujours ndenge ezalaka, donc na otala toujours étudier yango, faut tosala soirée pesa makambo, ozwa makambo 100% wax. Donc to faciliter ba mama babetaka tenue africain. Ozo comprendre, hein? Parce que omoni ekoma na ba fête, ok, omona bato babeti ba pirate, ba contrefaçon, ba nini, et ça fait pas propre. Donc yo moko, donc tu peux pas être fier de toi, hein? Oza pe fier na ote so oza na moyen te, beta ta Zara, H&M. Oh, obike, obike. Nakoma yo kona tonalité moko ya Papa Wemba. Na ba, mwa ba tierce wana opesa wana. Obike, so moto ayoki yo, abi, oyo mpenza akopia Papa Wemba. Mpo anika bongo? Qui s'assemble ressemble via Bersa génération na biso. Donc na kata ba nzoto. Na ba geste, hein? Na kata ba nzoto na biso azali, na kata ba nzoto na biso ba Antoine, ba Kofi, bazali. Donc to kola neti ngai boye. Je me cache pas. Banda bo mwana ngati mukolo na ba nzemba Kofi. Yango pe mte inspiré ngai. Mais batika Papa Wemba. Batika Papa Wemba. Comprenez quand même aussi quoi. Merci, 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 merci na Karine Eyanga AGB, merci na Maman Irène Bengazi et supérieure du quartier chez Maman Nisha. En tout cas, naza na bino. Et puis Iboba Boboston, Jackie Watumda, Ogi Bumba, Bronchamp, Fischer, Squares, Claude Mossay, événement, Moutapesa Messe Borel, Goya Production, corps coordinateur, Boga Bogas, sans oublier Maître Dodo Ilunga, Patrick Laloy, Cocle, Coclémento Spiritu, 99 secrets à monde. Merci à Alvin Brigante. Alvin Brigante, c'est mon neveu, hein? Oh. C'est mon neveu, hein? Chef d'entreprise. Alors. Merci na Alvin Brigante, chef d'entreprise. Merci na 5 étoiles de love, étoiles d'amour. Merci na le véritable diamant noir José Leumba, ba lion de la presse Mado Chako, Doliprane de la presse. Merci na Dembo Momo Mandefu, merci na Lord Diasonama, merci na Mimi Tonga, merci na Sekou F Linkoi, merci na ba lion de la presse Nyoso, Bibiana Strela na Katia Bordeaux, Mama Pauline Adimbu, merci na Rapido Mackinson, merci na assistance na bino, na ndenge bo participer na émission na biso na Paris Borel, et puis esiko eyambi biso ezali bongo studio thérapie et pa ya Sek Bidens Monganga. Vraiment na choix ya Borel asalaki pour na Sek Bidens, en tout cas félicitations na Paris Borel. Na habité so Paris Borel au consulte na Lobani Jean-Baptiste Tenga mon docteur, vraiment mon te ozali. Na habité Paris Borel pour au consulte na okoyembela biso pe moi a cappella. Et ça va bien, hein? Non, la mangine, hein? Donc prochaine émission, on va bien. Nous sommes maman bozala calme, bozwa rumba franchisé. Donc rumba ematia bato na cheval. Merci ba maman bozela rumba franchisé ezoya. Toyebaki ba rumba intelligent. Mais lelo tokomi na rumba franchisé. Eh, makambo ezaka na kati ya makambo. Merci en tout cas, big up. Ciao. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya sir mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème, oyo oza na besoin otinda biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso nalokende na Angola. Owapi Global Express. Bino bato bozali na Kisasa, soki batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusuzano numero 9 na Kasavubu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba, babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Maloven. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekenda na Afrique, mais oza kotuna Global PM Express ezalaka wapi? Eza esika kobunga te. Eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Léon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France, mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na bima. Express, ya Marwa Vengi.